Banda navandi na okoka so obouge boye, pum, otie boye, pum, otie boye, pum. Mwana ngo aye vraiment ya bapétage. Nalia madesu, président. Omoi madesu ya depuis samedi wana na mbika. Yo na mituna yo, bébé ngo aza bébé de la nation te? Abébé prophète de la nation to azwi na bapétage boye, bapum. Prophète na Denis Lesi, si yango ye obimela nge elongi ozika. Oh, te, ye eza bakotisa ye nde na toni sika. Lokuta, choko akosana ye. Nga na oyo tosolola na oyebi Gildas Momesi. Boss. Prince de la Prince de la rue abi nanga akende otala na mokonzi, ovérifie na vérifie yango oyo bato internet, yango oyo, mais yango oyo, yango oyo, yango oyo. Mais yango te, mte esala banini. Bapétage anga kuna ngai ti mwana de la nation te. Bon, de la nation aza. En tout cas, désolé na bato nyonso bandolo biso. Toaki na 3600 personnes en live. Ndenge basignale live, en tout cas ezalaki vraiment mposa na biso te. Nga mpe nde nakendeki kolata mayo, na traînaki mokie parce que na ndeki kobenga papa Evi. Nde bato babengai nga, bakomenga bamessage: "Karine, senga na permission na mobali na yo." Yango na nda obenge, ayamba ye telefone te. Esali mpe ke basignale biso live. Mais oyo eza sur samedi, lelo toya le 5, donc samedi prochain ya mois, ya semaine okati, obandaka lundi ya le 7, kaka samedi à partir ya 19 h, po bato ebele mpe babengi misu baa na bamisala. Voilà, ebimisi biso lokola injustice. Toyebeke bango bozala na misala, bapo ani bango batala nde rediffusion mpo ani mpo anini. Donc tosala mpona bato nyonso, samedi 19 h, zala na ndako, tozala place ozala na connexion comme ça wana, tosala yango calmement. Lokola eza deya na autorisation papa Evi, na nde kobenga, oyamba te, oyamba te, mais ere nakomeli ye message, arépondre nga, il y a pas de. Donc yango nalobi ke en tout cas nde babaka vraiment bolimbisi. Boyebi nde nalobaka, biso toakaka toujours mpona kosatisfaire bino. Eza promesse oyo tosalaki bino. Et puis merci na ndenge borespecte vraiment rendez-vous, nde boyaki vraiment ebele ebele mpo tosisa na tembe oyo, mpo likambo oyo mpe esila, tokota mpe na sujet mosusu. Ezalaka ete masque lokuta te, abebi te ki 48 ans nayebimi, eza age te, eza nde 48 ans, donc batiaka yo mokolo nga, donc yo yo leki na ngai babisko, age na ngai nde ebimi. Bato bakokosa masque ya grossesse. Donc tosisa likambo oyo. Yango wana nolobi samedi à partir ya 19 h, moto azanga te, kaka na page oyo ya président Hans Luzolo. Tokutana awa na permission ya papa Evi. Appel direct, donc jour wana tokolala même awa. Lokola papa Evi, problème eza ke Karine aza mwasi lelo, bafiancé ye, futur mari na ye ayebaki ke tosala live, ayebaki bacontenu nango te. Karine fallait abenga ye mpo aaccepte. Donc esengaki ke nde président lobi naokaki kosala bongo te sans permission, parce que ngai nayebaki na nga kaka yaka nalakisa libumu. Mais ere bokomi lata mayo, lata colon te, lakisa bapoitrine, lakisa nyonso, esengaki quand même nasenga permission. Mais toza dans les bons parce que papa andimi na message, andimi. Donc samedi wana nayebi ke na bato ya misala mpe ebele babengaki. Omoni kutu le Gilbas Momesi, ye azalaki présent, azotala biso. Le prince de la rue Tete Ndai alandi biso, David Mangai alandi biso. Donc topesi bino rendez-vous samedi à partir de 19. Le boss Abed Acho azalaki kotala biso. Topesi bino rendez-vous à partir samedi à 19h, ne manquez pas spectacle. Toloba ebele te. À nous revoir samedi à 19h. Moto azanga te mpo osuite fin papa. Bon, niataka elomo ya moke mpo toclôture. Mpo nini yango niataka elomo ya moke ya vite fait? Nyonso.